La présentation eza ya bino mosali Ondi Bolbolenga. Je crois bozomona na ngonga oyo toza na kati ya mbwadu. Toza na kati ya mbwadu kuna bisika toye kokutana na ndeko o babengi na kombo ya Mutajoke ye azali moko ya bandeko oyo azosunga batu de manière spirituelle, de manière physique, azali ko traiter na ndenge ya kibokoko. Elelo yo biso na bino tokoyeba likasa na likasa, nzete na nzete, lititi na lititi na ndenge ya kibokoko role nango esalaka nini. Biso wana tozokende mbangu epa ya Mutajoke. C'est parti. Nangola bolingwa nzambe za motuya bolingwa nzambe za différent akutanga na nzela senga tozala baninga lelo koma ya motuya ngoluna lola ye bolingwa nzambe za motuya bolingwa nzambe za différent akutanga na nzela senga tozala baninga lelo koma ya motuya. Bolingwa bomwana na pona ya ngai moninga ata babengi nga na nzela nasitukaka te bolingwa nzambe eza suffisant esi yakona misisa. Bolingwa bomwana na pona ya ngai moninga ata babengi nga na nzela nasitukaka te bolingwa nzambe eza suffisant esi yakona misisa. Voilà, merci Bandeko. Toza déjà awa na kati ya pharmacie traditionnelle bisika ye moko Mutajoke azali. Mutajoke ba mbote ya ebele lisusu. Mbote lisusu. Ok, merci mingi na kolanda bino lisusu kati na pharmacie traditionnelle Kinkulu kia Bandombe. Toza tout justement na rond-point Voidou, référence hôtel Les Beaux Séjours. Nakanisi musala na ngai ezali naza chercheur musala na ngai ezali pona kotalisa bino mabomba mi oyo eza na kati na kasa nzete be mabele et puis na ba produit mususu oyo eza ya bandeko na biso ya libanda ya mboka ndenge dans le but no toza na Kinkulu kia Bandombe. Kinkulu eza kaka na Congo te kasi eza pe na Afrika mobimba na Benin na Équateur na Cotonou tope na bamboka mususu oyo etangemi ya Afrika. Je crois ko uti koyoka ye moko Mutajoke auti kozwa ton ya kolobelela na oyo etali kibokoko alobi kibokoko eza kaka ya biso te awa na RDC mais na Afrique mobimba baza pe na kibokoko na bango. Elelo yo toye koyeba likasa toye koyeba nzete toye koyeba ba maladi oyo eza traité awa epai ya Mutajoke. Mutajoke question na biso liboso tolingaki oyeba nanu omeka kozwa ton ya koexplike biso mayele oyo eutaki epai ya bakoko na biso ke nzete oyo ezosalisa boye likasa oyo ezosalisa boye eutaki wapi ebandaki ndenge nini conception wana. Ok, merci. Motuna wana mingi eutaki na tata mokeli o babengi révélation bakoko bazalaki révélé chaque fois na société tango bazalaki ce qui problème eza na kati na bango tango balali na révélation na ndoto nde abandi kozwa soit peut-être likasa boye bakooriente bango kende na zamba to pe baluka na nsima ya ndako likasa boye soki otokisi yango obie soki otiango na mai omeli yango okomona pe solution na problème oyo oza nango. Alors ntango bazwi révélation na kozwaka révélation na nde bazwi yango basali lo ndenge bazwaki révélation baye kocomprendre ke non likasa boye to pe maladi boye topen c'était boye solution nango eza pona eloko boye lolenge moko ndenge ba découvaki diamba ko ba bengi diamba, c'est-à-dire quoi tant bazui koke bake ko leisa bantaba to pe ba meme. Alors après avoir tant banyama baoti kolia après ba monu kaka balali bango surtout pongi après certain temps baye ko lamuka
2 ou 3 fois, 2 ou à 4 reprises, il faut comprendre que non, banyama ceux qui balient ma titi wana, ma titi wana yango mutu za kolali sa bango pongi. Parlant de il faut comprendre que non, ils a dit mais ils a danger pour na banyama, il faut que vous avez danger pour na biso pe bateau. Donc na sens wana. Tu ko soit pour comprendre mutazo qui a lobby était ceux qui ba koko na biso ba komaki na capacité ya koyeba ki kasa boye ezo traiter boye ezalaki par révélation. Donc tant bazolala mokeli azo révéler bango ceux qui osali boye et kopesa boye. Et voilà tozokota sikoyo mutazo ke mais un peu ko présenter biso nanu ba makasa yango banzete yango nini na nini esalaka nini parce que toza awa na kata pharmacie je sais que bakisi nyonso ezali awa bandana na ko présenter biso kisi na kisi likasa na likasa esalaka nini malobeza na ngambo na yo. Merci mingi tozineti o babengi yango lusangu sangu na bandeko na biso bamisusu babengi yango luya yangu bien lusangu sangu. Alors le sangu sangu oyo ajouaka na spiritualité ajouaka pe na baka physique. À part le sangu sangu oyo qui kozwa pe oyo babengi yango le bata bata. Bata bata oyo pe za toujours kaka ba kisi oyo ko sangisa biso. Mutazoke to zona na le sangu sangu. Et traitaka d'une manière physique et spirituelle. Ba biloko nini yango traitaka le sangu sangu wana. Ok, ce qui te suit en honnête naka o babengi physique. Naka physique nyo surtout batunet o bazala mingi na ba problème ya ba problème ba tiber. Muto za na problème ya tiber za ba koso moko o ezo silate. Soit peut-être dans la maladie ya mutema bomi tungisa mana yote utiliser ka mingi le sangu sangu. Alors ce qui te fait maintenant la cas spirituelle, la cas physique parce qu'en réalité de l'homme est esprit. Mutu so za ko kangama na molimo ko kangama pe na nzoto. C'est pour ça que mona ka mutemi susu azomela ba kiss mais changement ezaka raté. C'est-à-dire azal lié na niveau de spiritualité. À travers même le sangu sangu oyo ce qui azu yango atiango na mai azo sokola yango ou bien azo tumba yango asala yango figimation ekoki ko sunga epe ebikise na maladie ou azana ngo. Mais pour na kozwa ba détail nyonso faut ba ya epa na yo ndoko expliquer bango nini ko sala pour que et comment na niveau à traiter. En tout cas wana na pesi ezaka ka introduction pour mutu azo connaissance. Mais soko lingi profondeur kutana na ngai na koyeba ndenge na ko orienter. Merci tozongi na o mususu la kisaki biso. OK. Merci mingi na o na talisaki o na lobaki eza bata bata et puis na o mususu o eza mingi plus fréquent babenga kango pe kese kese. Bata bata na kese kese sala kanini? Bata bata na kese kese eza ni esengo na esengo. Lelo tozala komona bato bazana kolela en tout cas ba difficulté ba problème na ezala kata musala ezala kata na libala mais tant ozu kese kese on ko sokola yango kese ko chango na biloka kolia kese ko chango na mafuta donc makamnyo surtout e kozala kaka esengo na esengo. Donc rôle ya kese yango wana Zambe azalaki zoba te tata mokeli pona asala nature asala ki biloko na po esunga biso mais ezaka ka passe pona bandeko na biso o bazana kotalisa ke non boko eza bondoki boko eza mabe mais tata asala ki yango pona esalisa biso soko kutana ngona ko expliquer profondeur ya kese na ko expliquer profondeur ya bata bata mabomba nini eza na kati na yango. Mais bata bata tana mo introduction bata bata rôle na bata bata babe yango pe lunamanama bata bata na manama c'est-à-dire yango eza ko s'approcher mingi eza surtout na bandeko na biso o baza na kati na mabala o pona ba amoureux soki bolingo eza penza ya kovanda te ye azawana pona kokangisa ba être o baza bolingo o eza penza moi déséquilibre bata bata ye azana pona kosangisa soki papa to pe mama aza infidèle yango nde lubata bata ezalaka pona kosangisa balandi bandeko balandi biso wana toke na korapele bino awa toza na kati ya pharmacie traditionnelle avec ye moko Mbuta Joke naza sir azotalisa biso nzete na nzete na ebandeli apesaki koma bakoko bazalaki révélé mpona koretrouve bakisi oyo Mbuta Joke tosukaki na bata bata continuer présentation ya banzete pe makasa toza nango awa à part bata bata na kese toza su na nini. Oui, à part bata bata toza lisusu na oyo babengi aloe vera to pe badiantike. Oui, soki tozwi badiantike bengaka yango na monoko ya mboka badiantike. Na français babenga yango aloe vera.
alors likasa oyo ezana kosunga na makambo ebele soki tozwi neti bandeko na biso oyo baza na kotungisa mingi surtout na problème oyo etalingi nduta nduta en tout cas bato baza kozwa baproduit bazosala lolenge na lolenge mais eza kaka na kosimba donc mbuta zoke na banduta mpe ezwaka solution awa en tout cas nalobaki kino ngai naza chercheur mosala na ngai eza mpona koluka solution mpona kosepelisa nkango alors nayei kodécouvrir que no plante oyo yango nde eza na kosilisa nduta alors nakopakola ou bien nakosala yango bamassage ou bien nakosangisa na babiloko mosusu nde eza na kosilisa nduta quelque soit nduta eza lolenge nini eza na kosilisa nduta ezala ya komela ezala ya kopakola soki okutani na ngai na koexplike yo profondeur oyo eza na kosilisa nduta presque motu nyonso ayebi nini yango eza nguma alors oyo eza poso ya nguma poso ya nguma eza na barole ebele poso ya nguma esalisaka surtout mingi bato bazalaka na problème ya bampese mpese oyo esilaka mingi te ntango azwi poso ya nguma oyo atumbi yango asangisi yango na mafuta kaka ya nguma en tout cas quel que soit ata mpese yango eza lolenge nini esu bampese mosusu mpe esalaka eza akompagne na mikusa ntango oza koutilize nguma ya poso epuis na mafuta na ye esilisaka ka wana oyo tobengaka ya maladi ya mpesi nyonso wana soki okutani na ngai na koexplike nyonso to oyo eza na kati apart wana tozwi lisusu oyo tobengaka yango kinwani oyo tobengaka yango kinwani ajouaka mpe na role mibale babengaka mpe kinwani kia mvita alors likasa oyo eza likasa moko très important alors esungaka mingi surtout na bato oyo bazalaka badiabétique motu oyo ozalaka diabétique vraiment soki okutani na ngai na kolakisa kaka likasa oyo soit kotokisa soit komela ezala type 1 ezala type 2 esungaka mpona badiabétique yo moto oza na problème ya sucre eza na komata kaka okoki mpe koutilize te yango apart wana mpe tokoki kokende na oyo tobengaka yango eza poso ya koba poso ya koba mpe oyo eza très important alors poso ya koba oyo ezalaka mingi mpona bandeko na biso oyo basufraka na hémoroïde externe soki nisi ebimaka yo à travers poso oyo ya koba yango nde ezongisaka nisi wana rendre yango ekomaka poussière alors na poussière wana nayebi mélange nini oyo tokoki kosangisa yango na mafuta ya mbila mpona epesa solution apart wana mpe tokoki mpe kozwa mpe oyo tobengaka yango soso ya mboka makolo ngumbe alors makolo ngumbe wana ezalaka mingi mpona bana oyo batambolaka te ou bien âge déjà est avancé mais aza na retard ya kotambola à travers makolo wana yango nde etambusaka bana alors soki okutani na ngai nakoyeba kooriente yo ndenge nini mwana akoki kotambola noki apart wana mpe toza mpe na bakisi eza ebele awa ndenge na explikaki keno awa toza kaka na bokoko kaka ya biso kaka te meme mpe ya bandeko na biso soki ozwi neti bagabonais soki ozwi neti baivoirien babiloko na bango mpe nyonso mpe ezali mpe awa voire me bandeko na biso mpe bakatholike mpe babiloko na bango ezali soki oza na posa ya kozwa babiloko na bino ezala meme bamusulman eza meme na batulai na bango ya islam ezali mpe soki mpe tokiti mpe toye mpe neti na bato mosusu bazalaka na baza baproblème neti huile d'appel mpona bamarché eza na bato mosusu azoteka azokotravaille mais aza na bakoavance te aza lie na niveau ya spiritualité huile oyo yango nde epermetaka vraiment makambo nyonso tu ekende malamu soki mpe toye lisusu na oyo tobengaka yango bahuile de vision soki tozwi lisusu huile de vision oyo yango epermetaka bato basala yango mingi eza banganga nzambe paster oyo babikulaka bangunza oyo babikulaka baitilizaka mpe yango mpona komona makambo oyo eza na nzoto ya motu apart wana mpe soki toke tozwi babiloko na biso misusu neti baoyo soki tozwi oyo ezalaka mingi mpona bandeko na biso ya basi oyo bazalaka problème ya frigidité azozala na mobali mais sentiment wana mpenza posa wana ezalaka te kasi oyo yango epermetaka kosunga bango mpona azwa posa wana apart wana mpe toza mpe na bakisi eza mingi mpona bandeko na biso ya basi oyo bazalaka problème ya banduta oyo bazalaka problème ya taille ya bassin ezwa taille moko normal
bien pour la modification. Donc babiloko eza ebele. À part wana pe, vous pouvez expliquer babiloko mususu ko badenga onete bamba nzete oyo. C'était oyo mbamba ye aza mingi pona makambo etali ba infection. Tous les catégories ya infection ezala urinaire, ezala sanguinaire, to pe ya peau yango esalisaka yango. To salela yango kutana na ngai na koyeba ko expliquer yo lolenge nini okoki ko salela yango. À part pe oyo to yebi yango presque tout le monde batu ba yebi yango o ba bingaka yango matakita. Alors matakita izana ba rôle ebele o ba salela yango. Yo muto mitungisa makana amibe matakita oyo ko kuide pe yo ba bingaka yango na nokona ba bien yango senge senge. Iza banzete moko utaka mingi na mwanda ibotaka mingi na basable place ma sable izali nde yango eutelaka kuna. Alors yango esungaka mingi pona bandeko bazalaka ba problème ya faiblesse sexuelle, ba éjaculation précoce na ba puissance nde yango ne esungaka iza source o traitaka maladie wana. À part wana pe tozana o msusu ba bengi yango mwindu. Comment ça nga? C'était moi ça avec un mwindu. C'était quoi bien un mwindu. Mwindu edaka mingi na bandeko o bazalaka na problème ya makila. Soit peut-être bato bazalaka na problème ba mbasu ba ulcère. Ba mbasu yango ne na utiliser yango mingi pona ba mbasu. Donc mwindu. Donc ndenga sa mwindu azana ba rôle ebele. Ou bien moi si on a réglé ou ça peut-être ou bamvula mingi au réglé à travers c'était oyo yangondo pour que régler et puis na cesse on peut mingi ba problème ko etangi on a ba problème ya o etangi problème ya mabota à part problème pe à part pe mwindu to utiliser pe mingi ko ba bengi c'était ko ba bengi yango bangu nzete. Bangu nzete bangu. Alors bangu oyo yango ezalaka mingi pona bandeko na biso mingi o bazalaka na problème ya fièvre jaune. Nzete oyo yango nde epermetaka pona bandeko na biso ya fièvre jaune. À part wana pe za pe na mabele oyo ko tobinga yango mingi November to pe pembe ba mapasa. Alors bato basala ngo mingi za bandeko na biso bandibu ba utilisaka ngo mingi za ba argile. Si tu ndeko oyo nyoka maka mingi na estomac. Estomac en tout cas iloko o ba bien ngo November to pe pembe ba mapasa yango nde to utilisaka yango mingi. Alors a jouer capé spiritualité, a jouer capé na physique. Alors soko kutani na ngai nde na koyeba ko expliquer yo profondeur nango. A part wana pe tuza pe na oyo babengi yango ai ya Congo. Ai ya Congo. Alors ba ai ya Congo oyo yango ejuaka mingi pona bandeko na biso bazala na problème ya cancer. Soko za na problème ya cancer, ezala cancer ya matrice, ezala cancer ya mabele. En tout cas, ce que vous avez expliqué, le nini, babiloko nini, ou etretaka pour un problème dans le cancer, puisque ils sont naturels. Et loko ils sont naturels, et loko on zambi asali, ils ont un produit chimique. C'est-à-dire ils ont une vertu et belé. Ils ont une expérience sur la maladie pour la salisi, il y a un ebi ni nango nazana problème. Par wana toujours société autour il faut ndakadi. Il faut ndakana quand si toujours la malaria. Toujours les typhoïdes. Alors la salité on a ce qui mingi on dépêche ça la typhoïde. Alors à travers c'était au niveau nakadi yangonde et pour soigner la malaria. C'est-à-dire babiloko isa ibele c'est aussi ça là to ko même pour te dire yango souda isa posoyanina. Alors posoyanina oyo ezalaka mingi pona bakaya bandeko na biso mingi po bazala problème ya rhumatisme. Alors les caca à travers à partir caca ya kanda souda posoyanina oyo. Alors le pele na e oyo yango ne to utiliser yango mingi na ba produit moko na découvert ki yango pona bandeko na biso bazalaka na problème ya ilombe to pe problème ya peni et meka un peu moins kozwa taille moko normal.
alors na ba recherche ndenge nasalaki na yai kodécouvrir lopele na ye kaka oyo so na sanction na babiloko nde nini ekoki kopesa taille ekoma taille moko normal na baoyo baza na problème ya sexe mais c'est bazaki mingi surtout mingi na poso ya nina mpona bandeko baza na problème ya makolo ozozwa ta ya kocomprendre ke bamakambo mosusu oyo bozalaki koignore na oyo etali makasa na oyo etali banzete boye kocomprendre ke kote oyo mpenza match eza bien. Alors Mbuta Djoke ntango tolekaki na yo mbala eleki bato batindeli nga bamessage balobi na tuna Mbuta Djoke connaissance na ye eza basé sur quoi? Mbuta Djoke aza nganga nkisi, aza ngunza, aza nani yango population bazalaki na posa bayeba maloba eza na ngambu na yo. Ok, merci mingi nalobaki ke non naza monganga, c'est-à-dire naza na kosalisa oyo etalengi makambo ya bosuni oyo etalengi corps humain naza na kosalisa epuis nalobaki naza spiritualiste, c'est-à-dire naza ngunza, c'est-à-dire maladi oyo eza na niveau ya molimo nalobaki yango keno en réalité ya mutu eza mosuni te mutu eza nde spiritualité na ntango eza ya kofungwama ekofungola mpe corps physique na yo, c'est-à-dire naza basé na talaka mpe mingi makambo etalengi ya spiritualité maladi oyo eza na kotungisa eza makambo ya spiritualité wana eza domaine mpona baoyo bazobanga koyepa Mbuta Djoke balobi metango mosusu akokozala nganga kisi olobeli bango nini? En tout cas nasengi kaka na monde entier to mpe na motu to azolanda ngai alongola complexe bajijaka motu na mosika te koaproche motu nde okoyeba na kojuge motu peut-être na baoyo bakanisaka no naza nganga naza marabout. Je ne suis pas un marabout, naza mosalisi yaka pusana na ngai na kosalisa yo na problème ozala. Mbuta Djoke eza na bandeko mosusu surtout ba parents ntango azotala mwana na ngai natia ye boye napesa ye makasa boye okosutuka quelque part bakokanga ye na ndenge ya esprit olobeli bato wana nini? Ok, na kosenga toujours na mutu nyonso to aza na kolanda ngai balobi mutu nyonso tu avant na koapproche ye il faut kotala d'abord état d'âme na ye. Alors même avant ya ipa na ngai tuna nao na nzambe puisque mutu nyonso aza na saint esprit soki osengi na nzambe akotalisa yo état d'âme na ngai nde okoyeba na koapproche ngai puisque mingi lelo bato baza na réseau puisque état d'âme ya bato mosusu eza malamu te moto mosusu apparence bozomona ye aza moto malamu mais en réalité aza moto ya misala mabe. Donc naza na kosenga na yo napesi yo exercice wana même avant oya epa na ngai senga na tata nzambe oyo obondelaka akotalisa yo état d'âme na ngai nde okoapproche ngai. Bino baoyo botunaki ngai mituna ebele bouti kozwa réponse epai ya ye moko Mbuta Djoke. Donc ntango ozoya awa kobanga eloko moko te azali mosali ya nzambe atie mayele kati na ye mpona koyeba na kotelemela nyonso oyo ezokomela bato de manière physique et spirituelle. Alors tozo ko aborder sikoyo na deuxième point na biso oyo etali spiritualité. Mbuta Djoke corps spirituel, vie spirituelle, expliquez biso un peu ezalaka comment pour que spiritualité ait quoi affecter physique. Mais quand vous expliquez biso dans le monde wana spirituel na ndenge ya kibomoto ezalaka ndenge nini? Ok, ndenge kana mekaki koloba yango en réalité ya mutu ça c'est la spiritualité. Donc oyo eza na kati na yo mutu aza na corps mpe mutu aza na esprit. Alors ntango oza ya kofungwama na niveau ya spiritualité eza kibonzambe, c'est-à-dire ntango yo oza na kotambola na principe, ntango oza na kotambola na bonzambe, ntango ozotambola na baprincipe oza na korespecte mibeko okosentir mpe meme makambo nyonso te ozosala ezotambola mpe malamu. C'est pour cela même tout le monde a même des fois bakanete ezala net bakanete net bakanete ya bambaso ntango mutu aza na problème ya mbaso bambaso mosusu ndenge ezalaka wana mutu mosusu alokoti yango kolokuta mutu mosusu wana bakobwakela ekobwakela bakokobwakela yango peut-être bakotala peut-être ntango otambolaki malamu te spiritualité no ezotambola malamu te des fois na basi ya bato na mibali ya bato. Alors mutu wana maintenant alande aussi le plan spiritualité eye maintenant kozwa yo si mosuni nde ntango spiritualité ezotambola malamu okozala mpe épargné mais ntango ozotambola mabe ekoatteindre yo na sens wana. Voilà Mbuta eza na bato mosusu mpe batambolaka na bango bien
mais bakoko na bango basala ba problème moko bo est lié à bango de manière spirituelle. Est-ce que bamakambo wana pe ezalaka le muta batozana inonza mais mabe moko bo esale makala eye kolanda yeti na ndenge aye kokola pe kobotama? Oui, yangwana oui effectivement ndenge toloba non tango yo zo tambola malamu ezane tozo ko préparer lobby na yo toloba yango même toyoka non non lisumu ko adana Eve basala biso na yo tozalaka te mais tolobaka tofutaka yango c'est-à-dire ba mabe mususu ko kozala ba descendant na biso to pe ba descendant na to batamboli malamu te ba boye ba masumu wana nde biso tofutaka yango. Oui effectivement pe ezalaka toye bango kino ezalaka lo tango yo tamboli malamu te et ko moto mususu ko kosala yo mabe olie ezwa yo ezio te mais eye kozwa bandeko na yo ko batikali na sima effectivement ezalaka. Et bato yo bazo bénéficier na ba malédiction oyo eza ya bango te. Conseil ni noko ko pesa bango par rapport ya spiritualité ya musala oyo sala. En tout cas na kusenga na bato wana bazala désespéré te. Mayele o tata Nzambe apesi biso eza pona kosalisa bato. Kutana na ngai na koyebisa yo kino eza na banzete eza na ba connaissance eza na mayele o Nzambe apesi pona kolongola situation wana ekosila nango. C'est possible. Butajo conseille déjà combien de temps na musala oyo? En tout cas na yo na umeli na musala oyo nazokende déjà 18 ans d'expérience. 18 ans d'expérience. Donc maleme na suka ya entretien na biso message nini ya makasi oyo oko lancer na population matadienne na oyo tali musala ozo sala sur le plan spirituel pe physique. Na kosenga toujours na batu ta otozana kokende ezata moko eza malamu te. Na kosenga na batu batambola na bonzambe bayeba na kubanga Nzambe keba na biloka batu keba na mwasi batu keba na mobali keba pe na ko escroquer ba biloko batu c'est-à-dire batu batambola dans na principe ou c'est ce qui les loba batu baza kotambola na principe mabe kozala te batu esengeli batambola na kubanga Nzambe biloko liboso na zo senga na batu yango wana et puis yami balé na ko senga na batu bayeba na ko respecter nature ba malédiction mususu nango ba problème mususu nango lelo eza puisque batu baza ko respecter nature te okokuta kaka nzete ozosubila yango oyebi te esprit oza na kati ya nzete wana bomonika place moko boye papa na mama ou bien batozomona ba jeune garçon bakomi na milieu moko boye bayebi te état oyo eza ya milieu wana bavandi wana bazosala bolingo bazosala n'importe quoi ça tenir compte ya esprit oyo eza na kati wana. C'est-à-dire tozala mayele ba milieu to bana ko respecter ba milieu to bana ko respecter nature. Et puis ya misato vraiment na kosenga na mboka na biso Congo central mboka iza ya kokufa makambo mabe ekoti mingi ba religion o ba memeli biso mingi eza penza ya malamu te tozwi neti ba religion mususu memeli biso awa tozomona yango mwasi na mwasi mobali na mibali baza na kokoma mwasi na mobali aloba biloko wana eza penza na bonzambe na biso te eza penza te na culture na biso. Donc ceux qui ont recouru na culture na biso vraiment ekozala malamu mais soki kaka toko se pencher kaka na babiloko wana en tout cas ekozala pasi pe mingi pona génération ozana ndenge toyebisaki bino toyaki awa kokutana na Mbutajo ke atalisi biso vraiment makambo nyonso ya kibokoko ndenge elekaka. Mbutajo ke nini yango oyo natunaki te nini yango oyo tolobeleli te oyo okosepela kolancer na bana ya Matadi? En tout cas na eloko kaka na kosenga na ville Matadi nakanisi toza na ba médecine eza mibale na kati na mboka na biso toza na médecine traditionnelle et puis na médecine moderne. Alors nazo kosenga na bandeko oyo baignoraka médecine traditionnelle nakanisi tozwa prise de conscience bokoko eza mabe te tolongola complexe wana ke non soko telemi na place ya bokoko telemi oke kozwa bakisi mpona koboma bato non awa tobomaka bato te mais tosalisaka nde bato koma okokende na pharmacie kotelema mpona kosomba cytoteke mpona kolongola se oza à l'aise mais soko telemi na bokoko oza kose sentir oza à l'aise te non tolongola complexe wana epuis ndenge toza boye l'état akontrolaka biso soki bapesa valeur na médecine traditionnelle bayebi le pourquoi. Alors médecine traditionnelle yango nde ebotaka médecine moderne. Alors tolongola complexe wana nazala kosenga na
papa mama surtout na ba pasteur basala nzambe ba o ba bimisaka image que non bokoko eza kibondoki en tout cas to meka pe ko revoir ba biloko na puisque to mona ki kala ba malade ezala ki ndenge eza lelo to mona ba myome to mona ba kyste comment mutu ba opérer 2 ou 3 fois. Mais tu es dit que non, la plante médicinale, ils ont manzete mususu pe que non, mutu pe ba améliore ngo pe que non, hernie et que pe libela. Bon ba pigment, kuna na bazamba, ba melaka kisa mundele te, bo ba vivaka ndenge ni. Alors nazana ko senga to boy médecine moderne te mais tozana ko senga collaboration ezala. Zo senga na bande ko na biso pe ya médecine traditionnelle, to lukato se collaborer na médecine moderne. Baka oyo ebi ke non osala yango te tinda yango na niveau ya hôpital ndenge nga nasalaka neti bakaya bamabota natindaka d'abord nano moto asali nano examen ya spermogramme à partir ya examen wana nde nakozwa baprécision mpona kotala des fois mai eza malamu te mpona koyeba na kosoni yango c'est-à-dire na travail en collaboration na moderne baza bandeko na biso tokoki koboya bango te mais collaboration eza. Ok, merci mingi napesi mbote mingi na ba collègue nyonso oyo baza toujours na ba recherche pona kusala oyo et puis ya mibale napesi mbote mingi na papa menga pe napesi mbote mingi na kitwadi kya bangunza ezala aseka ezala Vamu ezala BDK ezala msila Kongo mobimba pe bandeko na biso nyonso ya réveil ba onyos bazana kosala musala ya tata na pesi bango merci mingi pe na pesi merci mingi na kolonga ni ngai la prophétesse maman Mbuba tona wasolwa yenda za responsable ya mbanza EAE ainsi dit la